tata ba mama mbote na bino ba ibozolanda basango na biso na lokota lwa lingala basango ye epesamaka na mokolo moko ya sanza oyo lokotaka maemaso malekanaki na sanza na yango tokopesa bino maemaso malekanaki na sanza euti koleka sasa epi bolai bwa basango bwa biso na oyo etali ndako ya bampaka to pe na lopoto babengi sena basalaki bongo bokutani bwa mine ya sanza ya zomi na moko na mobu koto ibale na tuku mibale na mine wana ezalaki ete bakoka koyeba lolenge kani bakoki kosala mpona kobongisa bayendo pe kokanga mwa liboke ya bato baye bakoki kotala makambo oyo mpona koyeba lolenge kani bakoki kotombola likita lia bango sasa yango wana ekambamaki bongo na tata mokambi to pe babengi na lopoto président na kombo ya Jean-Michel Samalukole oyo azalaki wana kokamba etuluka ya bampaka ya ndako ya likolo na kati na bango bazalaki bongo lisolo ya bukuki oyo esengelaki bato bakota te ezalaki kaka pona bango moko bampaka bakoka kosolola na bokuku na yango etalisaki mama Neftiti oyo ayaki koyebisa biso malekanaki okati ya masolo ezalaki na kuku ezalaki bongo oboso ya bapandisango ba engumba mokonzi Kisasa elobamaki ete bango bazalaki kokangisa lituka ya bato lolenge na yebisaki bino mpona koyeba kosala etinda eye baponaki bango yango alobaki ete bakosala maso mpo ete tuka ya bato oyo baponi bakoka koyeba lolenge kani bakoki kotambwisa mboka na oyo etali makambo ya koponi mibeko mpe kotambwisa mibeko na ndenge elongobani na ndako ya likolo ya bampaka. Je dirais simplement que nous l'avons tenu parce que nous sommes sortis d'une longue procédure de constitution de tous nos organes. Et voilà que maintenant, comme nous avons mis en place nos commissions permanentes, et voilà aujourd'hui, nous avons pu organiser notre première conférence des présidents. Et ce que je pourrais dire en somme, c'est que nous avons eu à adopter l'avant-projet du calendrier de travaux de notre session ordinaire de septembre 2024. Et donc voilà. La plénière se tiendra après pour que ce projet que nous allons présenter à l'Assemblée puisse être adopté. Et c'est alors que les dés seront lancés pour que nous puissions finalement commencer le travail pour lequel nous avons été élus. Namayi matali kaka basango ba biso bokolimbisa mpo ete sango ekoleka na lokota la français po ete tozangaki lolenge ya kozwa moto akoka kolobela yango na lingala kasi bolanda bomolai ya basango eye etambwisamaki bongo na mayi matali justice ya ekolo na biso makanisi ya professeur molakisi ntope professeur Tibangu Kalala alobaki ete justice esengeli etambola na lolenge na yango po ete ba magistrat trope magistrature ekoki kotambwisa justice na lolenge na bango te justice ezali justice pe magistrat bazali ba magistrat trope bakeli mibeko ntope bakengela banzuzi ba mibeko bakoki kotambwisa mibeko na lolenge na bango te tolanda ye kolobela biso na mbolaye kasi na lokota lo France. Il faut supprimer le Conseil supérieur de la magistrature et le remplacer par le Conseil supérieur de la justice. Monsieur le ministre d'État, vous avez raison. Monsieur Ifaso, vous l'avez dit, vous avez également raison. La justice, ce n'est pas la magistrature. La justice, c'est une fonction régalienne de l'État congolais. Ce n'est pas une fonction de ces fonctionnaires
qu'on appelle magistrats, et qui sont des gens respectables, et que je respecte personnellement. L'État a organisé les États généraux de la justice et non pas les États généraux de la magistrature. Supérieur de la justice qui sera associé à la bonne administration de la justice dans notre pays. Le Conseil supérieur de la justice va reprendre et élargir les compétences actuelles du Conseil supérieur de la magistrature. Par exemple, il existe dans notre pays un Conseil supérieur de la défense et non un Conseil supérieur des militaires. Qui traite des questions liées à la défense du pays qui est une fonction régalienne de l'État. Mesdames et messieurs, la devise de notre pays commence par justice et puis paix, travail. Nous avons un ministre de la justice et non un ministre de la magistrature. Donc, nous avons des palais de justice et non pas des palais de magistrature. Dans son triple sens de vertu, la justice fait partie des 4 vertus cardinales, à côté des 3 vertus théologales. Et la justice, fondement de l'état de droit et non de la magistrature, mérite bien un conseil supérieur de la justice. Tozalisi koko bao basango ba biso na koyebisaka bino ete mokonzi wa ekolo Kongo totangi tata Félix Antoine Tshisekedi azali bongo na makanisi ebele ya koyeba lolenge kane akoki kotambwisa mboka kasi na ye kotambwisa akoki kotambwisa ye mokote yango wana aponaki bongo mama Suminwa Judith oyo azali bongo motambwisi dompe mokambi ya ba ministre tobe ministre ya yambo ya ekolo na biso Kongo na yango pe yepe akoki kosala mosala ye mokote esengeli bongo akoka kosala yango na ba ministre baso bazali osima baye kasi bana mboka bazali komona ete eloko moko ezali kosalema te na oyo etali liboke ya ba ministre ntope gouvernement eye ya mama Suminwa tolanda bongo tata ye koyebisa biso yango na molai. Mama Suminwa azali na mukumba munene penza kasi mukumba oyo ezali penza kaka ya mama Suminwa te. Po mama Suminwa azana programme te. Programme eza ya chef de l'État. Chef de l'État nde mutu a nommé mama Suminwa oyo akanisaka kutu teke ya kozala premier ministre a nommé ye nde apesi ye makanisi na ye chikoyo na makanisi oyo chef de mokonzi ya mboka azali na yango nde mama Suminwa asali a monter programme na ye oyo bakotia yango en œuvre pona ke ma chef mokonzi ya mboka alingi ke masalema makoka kosalema kasi pasi ezali na mboka na biso ezali moko mutu po ba intention ya malamu ezangaka te ba promesse ezangaka te mais promesse wana eko se réaliser lokola na aku ya bateau magique te promesse pour se réaliser il faut volonté ya ko réaliser ezala ba moyen ezala pe batu oyo bakotia yango bakosala yango bakoka kozala or na mboka na biso mutu penza ya mutu boya malonga na bayeba okamba mboka na biso azali te bango banso ndenge baza wana la plupart baza ba miyibi ngamu na lobi te bango moko alors na image oyo bango bazopesa biso tala banda mama Judith banoma ye na mokonzi ya mboka esali basanza boni pour que lelo baya ko investir ye mais avant ba investir ye bazopesa ye ba condition to yebite soki oyo ezolobama eza yango to eza yango te que il a fallu bafuta bango et ekokendaka bongo et mokonzi mboka nde mutu akozala na pasi po monstre oyo ye a créé oyo babengi union sacrée
ezali monstre na bamitu ebele et monstre wana ezali facile te ya kogere yango. Est-ce que mama Souminwa akokoka yango déjà passe ya moni? Il a fallu que Vital Kamerhe aya na rescousse. Est-ce que asali yango pona bonne foi, pona bolingo ya mboka eluti to asali yango moyena quelque chose? Kaka na oyo etali basango ya biso ya poso mobimba tozali bongo kutokei bongo kuna na etuka ya Maniema oye ete ba conseiller communaux eye ba ponaki bango uta sanza ya zomi na mibale na mobukoto ibale na tuku mibale na misato kino lelo bazali na bisika eye bazali bakoki kosala mosala na bango te mpo ete basusu bazali koloba ete ba bourgmestre ba bituka dompe ya biteni ya bamboka bazali komona ete ba conseiller communaux bazali kotia bango kaka pona misala na bango kasi bango balobi ete bazali kotia bango kaka te bazali kosala mosala mpona kosunga bango mpo bakoka pe kotambwisa mosala na bango na ndenge elongo bani kasi balobi isusu ete te lelo uta baponaki bango bazali na bisika ya kosala mosala na bango te mpe mosolo mobimaki te mpo bango pe bakoka kosala mosala e baimboka baponaki bango mpe bazali kosenga bongo na tata mokambi wa etuka ya Maniema akoka kostala lokola tata nyonso okati ya libota koyeba lolenge kani akoki kosala mpona kozwa lisungi to pe kosunga bana baye bazali bongo ba conseiller municipaux tolanda lolenge bazali koloba bolimbisi lisusu mpo ete bakoloba bongo na lokota loi français. On félicite d'abord les députés nationaux parce que nous avons appris que nous avons été insérés dans le budget exercice 2025. Mais à ce qui concerne la prise en charge locale, rien ne bouge malgré les tentatives de contact avec l'autorité provinciale, avec l'Assemblée provinciale. Vraiment, les lignes sont restées statiques. Il n'y a aucune amélioration. On avait plus de 2 fois rencontré l'autorité provinciale qui nous avait d'ailleurs promis qu'il y aurait des petites rémunérations au niveau local que nous allons commencer à toucher. Pour les fonctionnaires, nous allons commencer à toucher à chaque fin du mois. Mais cela fait maintenant 2 mois, on ne voit rien, Nous ne vivons que de nos cotisations. Et d'ailleurs, nous sommes en train d'organiser, de convoquer la session ordinaire. Et vous savez, nous sommes des patriotes. Ce qu'on faisait au départ, c'était des cotisations. On s'est cotisé entre nous. Parce que vous savez ce qui s'est passé. Nous, c'est l'organe délibérant. C'est-à-dire dans chaque commune, il y a un organe, un conseil communal. On devrait travailler en collaboration avec les bourgmestres des communes. Mais vous savez ce qui se passe, vous êtes témoins, parce que vous vivez dans la ville de tout ici. Les bourgmestres ne veulent pas nous voir. Ils pensent que nous sommes venus les chasser, nous sommes venus les remplacer. Or, ce sont les 2 institutions qui doivent travailler ensemble au niveau de chaque commune. Nous travaillons difficilement. Vous pouvez demander 200 000 à un bourgmestre, il vous donne 20 000. Comment est-ce que vous allez réaliser une activité? C'est-à-dire, pour organiser une activité pour nous, nous cotisons entre nous. Bongo kuna na etuka ya Nord Kivu mingi penza na engumba ya Goma oyo wapi misala mizali kosalema ya bobongisi babalabala ntope na lopoto babengi office de voirie et drainage na bokuse OVD bazali bongo kosala maso mpona koyeba kobongisa banzela mekasi babandaki na ino kokanga mabulu etimonaki banzela ina kasi mabulu ezalaki kosala ete mituka mikangama mizanga lulenge ya kotambola na ndenge elongo bani na yango babandi nano na nzela babengi vision 20/20 mpe na Kituku Université catholique kaka bisika mibale nande babandi kasi misala na banzela ibale ekozwa bongo mikolo tuku motoba bakosala kasi mbongo oyo bazui pona kosala misala mina meuti bongo na mosolo babongisaki pona botongi ya banzela ya bituka tompe ya ekolo na biso Congo pour entretenir quelques axes qui sont fortement dégradés et cela suite à une forte pression que notre gouverneur militaire a pu mettre au niveau des autorités de Kinshasa. Et le FONER a entendu
l'église de son excellence, monsieur le gouverneur. Il a mis à notre disposition, nous, l'Office de voirie et de nage, un peu de moyens pour essayer, tant soit peu, de résoudre ces problèmes de dégradation et qui font en sorte que la population n'arrive plus à circuler aisément dans la ville de Goma. Tozalisi kokoba obasango ba biso tozongi bongo na engumba mokonzi Kinshasa epai wapi ba minganga bazali kopesa biso toli na kolobaka ete esengeli na moto te akoka komela kisi yambo ete akende nani komona dokotolo mpo ete komela kisi yo moko ezali malamu te ezali na baye babelaka bokono ya sukali komata bango bakoki kozwa bakisi na lolenge ya bango moko te esengeli monganga akoka kokoma yango kasi ezala atako mwana na yo na ndako asali fièvre dompe moto motungisi ye esengeli na yo te kopesa ye kaka kisi lolenge lwana esengeli kokende nani kokutana na munganga pe munganga akoyebisa yo lolenge kani okoki kosala ntope akokomela lokasa e akotia bakombo ya bakisi oyo kokende kosoma yango bongo na bandako etekaka bakisi tolanda moteki bakisi lolenge kani azali koyanolela biso tolanda automédication normalement est mauvaise autrefois qui patient moko azaki na sucre bayo kondukele au glycosé et puis patient on a akufaki donc toujours boya likama automédication makasi et surtout ba quinoa baza penza makasi penza na rythme wana automédication terrible donc toujours mon ordonnance arrêté nazo ki sous patient mususu azaki na plaie d'infection et puis à cette automédication d'ailleurs avec ozongela biso likolo et puis une inflammation terrible donc tous contre vraiment ça va conséquent il y a ma baie et puis bon normalement chacun a son rôle il faut normalement se passer par un médecin pour moi le médecin bangonde bakoye pisa biso ako indiquer selon poids ou bien nini oyo ko kozwa après ce qui nous est approprié par rapport au âge et puis poids na yo ozo peser bamibali ebele bayebaka ete etinda ya mwasi ezali ete akoka kosunga molongani waye basusu batalaka ete mosala mwasi azali na mayele te kasi kolo nzambe moto akela mwasi apesa ye makoki oyo azala bongo lisungi lia mobali na yango esengeli na ba mama ntope basi baso bakoka kozwa makambo na bango na maboko mpona koyeba lolenge kani bakoki kotambwisa libota lia bango poete na lopoto baloba éduquer une femme c'est éduquer toute une nation na yango mwasi azali moto ya motuya oyo azali obongo okati ya engumba ntompe molongo mobimba na yango mibali basusu balobaka ete basi na bango bakoki kosala te mpoete bango bazali na zuwa bazali kopesa mwasi na ye ndingisa ya kovanda obele na kati ya ndako kote nini lisungi na ye likomonana kasi tolanda mama molakisi azali koyebisa biso na molai penza ya ba mama na milieu éducatif ba mama baza na rôle ya koéduquer ya koinstruire bana alors instruction wana eza kaka ya physique te faut instruire bango aussi moralement comme spirituel batangisaka ou basalaka misala esika songolo pakala boyi kwa kotenir bango vraiment rigueur te au moins si na ngai tuka bimi ndaku na ngai boye na bute si bazoloba journée de la femme eza pamba te en plus nzambe ye moko aloba mwasi mobali mwaza ape ye moko eza te atindela ye aide alors aide wana eza te asunga ye kaka te na ndako me na makambo ebele eza kaka na esika boyebi te me na makambo ebele mwasi akobima te kosala mosala bafuti ye mbongo mwana azalaki transport papa oyo moko ozalaki transport mwasi asala nini asungi na yango na kosenga bozala motema monene en l'égard ya basi na bino bozala na confiance na bango bozala na barrière pensée te so bazokende luka bazokomitungisa mpo bazwa mwa ndambo po esunga libota
tozalisi kokoba o basango ba biso awa na engumba mokonzi Kinshasa kobima ntompe kozua mutuka komema bato na bisika na bango ya ndenge na ndenge tompe na misala ezali bitumba ya mikolo miso mpoete moto azali kokota na mutuka ezali lokola akei koyekola kobunda mpo akende kokota na esika ye babundaka bitumba me ezali kaka esika ya kowelela mituka mpona kokende bisika ya ndenge na ndenge yango ezali pasi mingi ezali kotungisa bai mboka to mingi penza bai engumba mokonzi Kinshasa bazali konyokwama basusu balobi ete banzela ezali ebelite kasi banzela epe ezali bakokoso mabulu bapotopoto mituka ezali kotambola na ndenge elongo banite basusu pe bazali kopesa likanisi na Mbulamatari soki akoki kozua nzela ya mai ntope ya ebale akoka kotia bamasuwa oyo ya mike ekoki komema pe bato na bisika eye bazali kokende nyonso wana ezali kaka Mbulamatari azoye kozwa likanisite ya kosunga baimboka motunami tokokende wapi na mikolo mizali koya pona engumba mokonzi Kinshasa tolanda baimboka kolobela biso. La première difficulté de transport dans notre pays, c'est d'abord les infrastructures. Nous n'avons pas d'infrastructures adéquates par rapport au transport. C'est ce qui fait qu'en sorte qu'il y ait des embouteillages. Oui, c'est l'État. Il y a un charge. Il y a peuple, la population, nous sommes terminés si vous avez le transport. Kakana oyo etali engumba mokonzi Kinshasa tokendeki bongo na quartier camping kuna bongo na commune ya Selembao epai wapi bandako ezali kokoya mpoete ba mabele ezali kotimwama na lopoto babengi érosion ezali kokoba utakala baikate bazali kobwaka mbela kasi Mbulamatari azosala lokola azali koyoka te bandako ezali kokoya na tango ya mbula ezali kobeta bamakama ya ndenge na ndenge ezali kokuta na wana baikala te bazali kolela balobi mbela babandaki kobwaka utakala te lelo bambula na bambula basanza na basanza mikolo na mikolo kasi Mbulamatari tope bakonzi babiso bazotia matoi mambongi balobi ete bazili balekisa bazela kaka likama ya makasi po ete baya kobongisa bazosenga ete Mbulamatari akoka koyoka mbwaki mbela na bango po asunga bango po bayebi epai wapi bakoki kotelema te epai wapi bakoki kolela te tolanda bango lolenge bazali kolobela mabulu ezotungisa biso nde utakala soto bandi koloba totanga bane eza mwana botami akoli abali pe tobetaka kelelo totokaka baporte par-ci par-là mais tozwaka kaka tozwaka vraiment réponse moko malonga te nazosenga kaka liboso nono na ministre ITPR atala pe ata biso na camping. Difficulté na biso eza que érosion ekomi tellement monene esali à peu près 30 ans, 20 ans déjà après comme boy. Tozosenga plus na ba autorité na biso baya mingi kobwaka la biso bafulu po tozotia basaki tozobundana nango mais tozokokaka kolonga érosion ote eleki tellement munene na ba mbula makasi ezobeta ezomema basaki tozotia yango tozosenga ba camion oyo bandaki kobwaka fulu awa na Kingu ezongela kobwaka bafulu po eba ko protéger bongo population na biso oyo eza en danger na ba menacé na ba érosion oyo. Batata ba mama botala epai wapi to kosukisa basango baso ba etobombela kibino basango utaki koleka bongo poso mobimba ngana bino tokutani bongo na poso ezali ko ya botikala malamu ngana bino tokutani soki Yesu azongi nanote.